Voilà, bonjour à tous, à toutes mes fans partout dans le monde, partout vous me suivez. Merci encore une fois de plus pour vos soutiens, vos appels, vos SMS. Naye kopesa point de vue na ngai na mambo oyo ezoleka sur la toile. Natali video moko ya Robino Mundibu. Ah, Fally na malchance, Fally nga na malchance, po nayebi te so eza bakarma na ya mofuta. Esanga mpasi na mambo oyo Robino Mundibu alobi. Donc Robino Mundibu azo affirme ke non, Fally Ipupa nga comme se porte parole na ye, ndenge akomisaka mission mosusu, exemple wa Yorobo. Yorobo akomi porte parole ya Fally, asala su misiki te. Ekoma so babeti Fally, ye fo akende aleka répondre. Entretien ezoboma carrière na ye. Nasepeli vraiment na intelligence ya Robino Mundibu. Na comprendre na keno te, aza quand même instruit, acomprendre ye moko déjà, comprendre keno aya musicien, akozala jamais fanatique ya musicien mosusu. C'est ça eloko tosengaka bino: bobeta miziki, bokomi na bino wana, botelemi, bomofinga na bino bamusicien mosusu mpona kokumisaka musicien moko. Omoni makambo yango nde ezalaka. Parce lelo okomopesa Gautier Sey raison keno Fally atonga carrière ne na mensonge, parce que mpo oloba yango yo moko directement, tellement oza toujours pere, obanga no Fally Ipupa. Olobi wana nsima mwana oyo bakeno te, mwana na ngai alobaki, mwana alobaki eloko te. Yo moko ozoloba yango keno ve na yo Fally Ipupa atonga mensonge, atonga carrière ne na mensonge, na lokuta. Ata nde ozobenga yaya wana, Fally atimbe déjà keno te, petit oyo ça va déjà na kati ye déjà. Fally akati yo, arépondre oso na telefone te, ba SMS arépondre te. C'est ça, lelo nde ozwa mayele na premier concert ya vie na yo. Ondimi sikoyo obebana sikoyo na mutu lokola Fally. Ondimi obeba na moto oyo Fally, moto oyo otiaki na espoir keno te aotonisela osala wana. Tala, omoni obeta basale wana, banini etikala, baarchive etikala, baarchive etikala, bato ebele bayeba yango te. Donc ntina bolelaka wana keno te, ah, motu bofa atianga poa, motu atianga poa, parce que oyebi keno archive etikala. Un producteur oyo aza sérieux, oyo aza na boule na idée ya koproduire musicien, akenda ata na basale abeta déjà, qu'est-ce qu'il a déjà fait en terme ya plein, parce que producteur aza na besoin akotisa chikon na ye. Sikoyo atala mpe CV na yo te, obeta na sali bo okesaka, obeta esike osala plein? Non, osala plein te. C'est ça, biloko wana nde siko bobanga yango wana. Yango boluka baFally, bodembe na nsima Fally, odembe na nsima Ferre po atia po yo nti lelo mission nini na producteur nini na oyo ya sérieux, ou bien maison nini ya production na ekoproduire motu oyo Félix Wazekwa abeti Adidas Arena, azwi format ya salle mobimba ndenge toyokaki, abengisi na Fally, Fally mpe abengisi na bawario, basali mpe route fête, bafête anniversaire na kati wana, mais stade wana esika otonda te. Producteur nini yango sérieux? Loba azalaka fan, loba azalaka baproducteur oyo bacongolais oyo Héritier akezwa wana, oyo ayokisa biso soni. Héritier, star monene bongo, oyo eza producteur moko wana mokanda te nde tozoyoka, eya mambo ya soni vraiment. Parce que okobino Mondibo lelo okomo olobaki non, okomo affirme ke non, Fally créer, asala nini na mensonge. Kala ntango wanda oloba yango, wanda ozalaka wapi? Parce que lelo omoni sikoyo keno otikali yo moko, otikali yo moko. Donc moto atia po aza te, moto atia po aza te. Oyebi te ndeni, oyebi te place nini okosimba yo. Ntango ozwaka date wana le 7, otiaka nango monoko, opiololaka nango. Fally aza nano bastress na ye, ala ya makambo na ye. Olingo okotisa so na badésordre moko, okutu ayebi aza te place nini ya kosimbela. Fally ayebisa biso abetaka 52 concert na ne depuis janvier ti lelo. Combien de concert da Fally abeti? Yo bastress aza nango, oyo akoti su makambo na concert, okoti ata makambo, okoti su makambo na concert ya na bastress na ye. Tokomi deya na sixième, tokomi deya na katikati ya mois, concert eza te. Stade de France mpe kutu toyebi te kutu soki tozelaka na juin okoka, mpo tokoloba te. Donc nga na kolobaka na juin, so juin eleki nde nalobi, po yebisa biso no Stade de France babeta na juin 2025. Tozelaka juin bongo toloba, mais soki lota na juin ekoki te, moyen toloba ya te. Mais bobimi, bolobi, bomo atake bo toujours kolobaka mabe mpona bien ya motu moko. Sikolo tosuki wapi? Didier Lacoste kutu musicien, asala ba œuvre kutu. Didier Lacoste abeta na Maison Mère. Donc Didier Lacoste ana banzembo, Didier Lacoste ana ba vocal, ana biloko mna ekanga. Didier Lacoste, ba vocal mpe erataka te. Mais na salle wana oyo bayaka 14 personnes. Robinho Mundibu, yo toyebi kobinisaka na musique ya bizarre. Musique eza science exacte te. Baloba Wera faux chanteur, mais Wera abeta stade 5 fois plein, mais faux chanteur, faux chanteur. Babeta stade plein 5 fois. Ena musicien moko te. Ba bon chanteur twana bango lelo babeta eza stade 3 fois ou 4 fois, totala, totondima bango. Faut boyeba eno ndule eya blague te, ndule ya blague te. Okokenda ndule ndenge wana te. Sikoyo lelo otikali yo moko, okomotuta Fally boye, otuta ye niveau, otuta ye. Nasepeli nde guerre na bino ekenda ba Warrior, po ba Warrior bao répondre bino. Donc tellement bango mpe bana actualité te, faut babeta, ba créer mo actualité. Yo na bango, kenda bango kaka bongo. Mais moto oyo olingi otia po wana aa ba problème sérieux. Concert eza le 24, ba porte parole na ye baoyeba te loni ya koloba. Mama azoloba eza na sens te. Baobaki bateki ba billet, ba place oyo nyonso ya ba rouge wana, ndenge ngoloba nde oyo ba vert na ba bleu wana, ba orange wana nde place bateki. Baoyo eza oyo emonanaka no, ezomonana blanc wana, bango bao bande oyo etikali. Faut être malade eyake no, omonaka no, ozoboya kondima, ozoboya kondima défaite. Nayebisaki te, il y a encore du temps. Canceler concert wana, reporter yango ata na ba jour mosusu, osala su promotion, obeta susu, osala, obimisa babiloko oyo eko motiver oyo osalaka no e créer lobani. Mais bato ne mpo bazonga, namoni so bazongi, bango mwa tage na bango affaire, peu importe, ya nango importance, ya nango importance te. Mais elo esangaka mpasi. Robinho Mundibu, niveau batiki yo, niveau oyo okwei yo moko. Totala nano le 7 juin mpe eza mosika te, kala mingi te, dans quelques semaines awa, dans 3 semaines, dans 3 semaines. Totala ce que tu peux donner, eloko nini okopesa, parce que toyebi te, toyebi te. Mais eza kaka mpasi ya mpasi. Nayoki elo na mawa, nayoki elo na mawa vraiment, nayoki elo na mawa na mboka na yo moko nano elongo moi bapoto wana. So deja mboka wana ozokoka kotondisa te, mboka na yo moko, na mboka na yo moko okotondisa te. Siko mboka libanda otondisa nde? Bakongola mboka libanda bakóma na mwa mentalité moko boye, la plupart na bango basalaka. Siko mpo asisa mosala, amema bana na resto mpo balia, yalamba te, aya concert. Tala, faut no marquer, faut no marquer ye vraiment. Na balelo nde ba smartphone ekóma nango, azwaka na ba short, alukaka ata concert na TikTok, esili nango, avandi na pale. Motu na bimi alati nde bato bayaka na Adidas Arena plein ya bongo. Faut ozala erreur osalaki nga otia po wana motu aleki yo na niveau. Soki elaki ngai na sagesse normale na ndenge na ngai, nayebi keno na poids mouche. Siko Ferre aobeta le 7 nango, ayebisa producer te topusango, ko créer ku débat te. Oyo ayaki sire na Fally, Fally aza na ba problème ne déjà ebele, Fally aza na ba problème ebele. Yo sikoyo ozoya oyebisa Fally nde aza na maison ya production. Maison ya production efutaki par année, efutaki par année na ba album obimisa, na ba production obeta. Sikoyo nde asali 5 mois bo abeta te, album ebima, ebimi te. Oyebi combien il est en train de manquer? Abi combien azo perdre? Yo sikoyo azwa ye, omemi so banini, aketelemela obe asali yo publicité, afula yo ya pasi, ya pasi. Faut boluka. Kosala, beta miziki, beta miziki na yo, osala mambo, osalaka, osalaka, obinisaka mpe mokili, obinisaka mpe bato. Fallait ocontinuer na yango, mais osala erreur ya monene, okenda os'associer na Fally. Fally abendaka bato makila, aliaka bato makila. Siko abendi yo makila no nyonso, esika na eloko te. Nana nabwaki yoka ntia, akende wapi? Akende wapi? Totala le 7 juin. Baévénement eza ebele, eza le 7 juin na yo na le 7 juin Ferre, le 24 mai. Baévénement yango wana oyo bato bazala na hippodrome, omona sikoyo nde bavideo emata ekita. Faut ozwaka mayele, faut ozwaka mayele. Omoni banzoko baobunda matiti nde emonaka mpasi. Bino sikoyo banzoko, Fally na Ferre baobunda na terrain. Bino sikoyo banzoko, babino ba matiti, bino nde bonyokama. Ozala no mopanzi na otala Gaz Fabulous, akanga coin na ye moko, asala makambo na ye, akretiaka motu te, ani à l'aise, bato bakipare te. Otia nini? Innoss'B aa na impact ya kosakana te. Innoss'B, c'est un grand, bakosa yo te. Ye mpa wana balina balégende. Sikoyo ebenga moto oyo Héritier, Héritier na baproblème na ya koteka babillet oyo ebenga sikoyo yo anti. Donc concert na le 24 ana, ntango esala fiasco, yo anti na Héritier oza na courage oya mpa mata na podium mpa na yo. Okanisi na Héritier oza na courage ya komata na podium mpo ya bolingi Nzambe te. Naopesa merci na Alfonso Luta, Laurentine Lola, Maître Shogoshi, Exaucé Kuku, Sedu Samba, Tony Mataya, David Ndeke. Naopesa merci na Raphaël Mwele, Exaucé Nduka, La Joie Sunda. Naopesa merci na Rita Bulambo, merci na Charlotte Masudi, merci na Marie Masoko, merci na Achille Mbombo, merci na petit frère Popo Popo Lamani, merci na Massa na Nagi Bob, merci na Hydro-Québec, le seul qui me reste, merci na Benjamin Sengi Pirve, merci na Bamasa na tout balanda ngai, Petit Longonzo, Masa tout oyo balanda nga partout dans le monde esika bozali, merci na bino. Napesa merci na Monsieur Etsamba Nsamba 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 depuis la Cameroun, merci na toi, merci na yo. Donc merci na bafan tout oyo balinga ngai, na oyo nabosani bakombo. Merci na Safnat depuis Brazzaville, merci na yo mpe merci na bato tout balanda biso. Vraiment merci infiniment, tomonana la prochaine, merci, bye. Très bientôt, donc le 7 juin 2025, na kati ya Belgique, na Belgique, événement eza moko, un grand événement de charité, de fraternité, avec la fondation ISD. Soirée de charité. De charité. Soirée de fraternité. De fraternité. À l'occasion, il y a construction munene oyo la fondation ISD ezali ko construire na Bibwa pour na ba orphelin, yango baza ko organiser ce 7 juin 2025 na Belgique. La fondation ISD, Maman Charlie et tout le maman de Belgique basangani pour basalela biso soirée événementielle. Et voilà un événement remarquable, extraordinaire, monumental qui va se passer na kati ya Belgique le 7 juin na 18h. Babi mise en place terminée. J'ai fait l'appel à tout le monde, bato nyonso baa de bon cœur, bato nyonso baa na un cœur en or, parce que ce n'est pas donné à n'importe qui. C'est un don que Dieu donne. Voilà, tobengi biso nyonso. Baoyo nyonso. Bamama, bilenge, bana nyonso, toya koparticiper. Babi baplace eza limité. Toya koparticiper na dîner de fraternité. Babi toparticiper na dîner de charité. De charité. Bato oyo nyonso baza na charité. Bato oyo nyonso Nzambe apesa motema ya kokaba. Un cœur en or. Un cœur en or. Tobengi biso nyonso. Ngai nakozala, parce que chaque le 7 juin, juin na kati ya Belgique, je n'ai jamais manqué à cet événement. Venez nombreux, bino bato nyonso bwana mitema malamu. Bino bato nyonso bolingaka kosunga, babi tosunga, tosunga ba orphelin, tosunga ba veuve, pourquoi pas les enfants de la rue. Tobengi biso nyonso, toya tellement ebele, moi je serai là. Fondation ISD, toutes les mamans basangani, babi baza wana déjà prête bakoyamba biso. Appelez déjà na numéro oyo eza na se, bosala baréservation na bino. Boya, boya ebele, tobengami mpo tosunga, tosungana. Baplace eza limité. Voilà, très limité. Bobanda déjà koréserve déjà baplace na bino. Bobenga numéro oyo eza juste là au bas de vos écrans. Basurprise eza tellement ebele, baconcours ezali, biloko ya kogagner eza tellement ebele. Sans oublier des cadeaux. Voilà. Ezali. Boya tellement ebele. Kolia, komela ezali, pourquoi pas tosepela elongo. Dîner à volonté, parce que Voilà. eza dîner de charité et de fraternité. Merci. Bonjour, bonjour, salut à tout le monde. Voilà, nous sommes là pour votre service Gédéon Electrical. Oh là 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 là. Vous êtes en Afrique du Sud, Cape Town, Johannesburg, Durbanville, Pretoria. En tout cas, contactez-nous. Le service sera bien fait. You are in Cape Town. We welcome to help you with your work, electrical problem. Our service are electrical, construction, domestic, commercial, industrial. Voilà. Tozali wana mpona koservir bino. En tout cas, Gédéon Électricité eye mpona kosalela mboka awa na Afrique du Sud. Mosala na biso ezali to misala na biso ezali kosala électricité, kosala construction, kosala misala ya ndako. Oza na posa bainstallele yo DStv, oza na posa basalela yo misala nyonso ya ndako oyo olingi, oza na posa ya industriel, tozali wana mpo na koservir bino. Le numéro est là, contactez-nous sur 0 61 061 encore 99 et puis 51. Gédéon Electrical, le service pour le peuple. One call, just one call, we will be there to serve you guys. Notre service est tellement bon que vous n'allez même pas y croire. Le Gmail, c'est gédéon electrical@gmail.com. C'est ça notre email adresse. Si vous voulez nous contacter par email, si vous voulez avoir beaucoup plus d'informations, n'importe quel genre de travail que vous voulez que Gédéon Electrical Service puisse faire pour vous, contactez-nous sur 061 061 99 et 51. Merci beaucoup et nous vous souhaitons de bienvenue. Nous sommes là pour votre service. Que Dieu vous bénisse abondamment. Voilà, c'était là, moi, votre humble servante, Mama B52, la mignonne officielle. Et à la fin, vous allez voir Monsieur Gédéon qui est là. Voilà, il est là. Nayebi te video oyo heure nini ekokoma, ekomela bino. Ezali Mama Josephine, Mama Zozo. Nayebi bino solution oyo ezali solution ya baproblème na biso. Baproblème na biso yango eza nini? Baproblème na biso yango eza baproblème ya santé, eza bamaladi oyo eza kati na biso, bamaladi tel que diabète, tension, AVC, prostate, bahernie, bamaladi wana nyonso tu oyo ezodéranger biso, baménopause, motu pasi, maladi nini, épilepsie, maladi nyonso tu oyo ezodéranger ndeko na yo oyo aza pembeni na yo, ezodéranger mwana na yo oyo ya cancer, oyo ezodéranger biso. Solution yango oyo nayeli yo, solution ya baproduit na biso ya naturel, baproduit oyo ezali bacomplément alimentaire, baproduit oyo ezali 100% naturel, baproduit na biso ya Occident. Ndeko na ngai, nayeli yo baproduit oyo eza juste biloko ya kolia oyo tozo kocompléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà eza pollué, eza pollué à partir ya biloko oyo tozolia. Biloko oyo tozolia yango ezodétruire basanté na biso. Pourquoi? Parce que biloko tozolia, bazotravaille yango na baproduit chimique. Biloko oyo tozolia, bazotia yango bapoison. Biloko oyo tozolia, bazotia yango même baformol. Yango wana compagnie ya Aloe Vera Products bakaniseli peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tika tokanisela peuple na biso mpona bien-être na bango e mpona santé na bango ezala malamu. Yango wana baproduit na biso yango oyo eza wana mpona kosunga biso na basanté. Atika nayebisa yo bienfait ya produit na biso Aloe Vera Gel. Produit oyo okoki kozanga yango na ndako na yo te. Yo oyo oza na problème ya insomnie, olalaka te, produit oyo eza somnifère, ezopesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique, eza wana mpo epesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza kodétoxifie nzoto na yo, eza kopurifie makila na yo, eza kosukula baveine na yo. Produit oyo eza na babienfait ebele. Produit oyo ekosoigne yo mpona estomac, produit oyo ekosoigne yo mpona constipation. Produit oyo eza produit moko eza kosunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko, yo okoki kozanga baproduit oyo te mpo na santé na yo. Santé eza na prix te, santé eza na prix te. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka mpe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te, okoki kozanga produit oyo te. Yango naye koprésenter yo produit ya Aloe Vera Gel. Yango soki olingi kozwa yango lolenge nini, contactez Mama Joséphine na +44 79 853 90 849. Na balie lisusu +44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo. Kozanga produit oyo te, Aloe Vera Gel.